makambo tokomona na Kisasa. Eh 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 ah mama photo sur Hollandais mitema maboko te ba congolais pe ba africain nyonso tout obeba ye mongo nani mukonza mboka ifatala makambo oyo. Mbote Nabino Bandlandi ya Kinactu Télévision, votre partenaire d'excellence. Grand merci Nabino population Mboka Congo. Grand merci également Nabakino Nyo surtout Bazwami Awana ville ya Kinshasa. Topesi Bongo lisusu Mbote na population Ezwami Bongo na partie orientale de la République démocratique du Congo, surtout spécialement à toute la diaspora congolaise ou Ezwami Bongo na Afrique du Sud, na Belgique, na Canada, na États-Unis d'Amérique, na Moni Bongo Ndeko, Myriel Koyagialo à partir de Paris, en Allemagne, mon ami d'enfance, Aladji Mbaya. Population Tokutani Lisusu, na Mayangani Nabino, grand rendez-vous politique en Lingala, Panza Sekele et Sikawapi. Tolamba Kabongo, Basekele Yamboka Congo, Bisike Bombanaki, Toyaka Bongo Liboso Etando. Pona koya ko bimisela bino yango population boyeba mboka ekotambola na kokoso tote mboko ekotambola malamu ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo depuis azwa kibongo bokonzi na ekino leloyo. Est-ce que population azo vivre malamu? Est-ce que yemoko akokamba mboka malamu? Bandani yango baza babomi ya union sacrée na kati ya union sacrée. Est-ce qu'il y a des ministres compétents? Tote ba ministres incompétents baza wana na kati wana population ababola. Bovota bongo ba député nini bazali ba compétent o ba ko travailler pour l'intérêt na bino ba député nini o bazali incompétent oyo na 2023 boko voter bango te population boye ba été ba mandataire o l'état congolais apesa bango ba vanda na portefeuille ya l'état. Est-ce que baza ko travailler pour na bonne marche ya ba institution du pays? Tote ba ko travailler pour na batiaka bongo mabongo na ba mbongo na ba mabenga na bango. Merci na bino population. TV Moko Batu Ebele, Lelo Tokolobe ya Bongo Vérité Yamboka. Grand merci également l'équipe technique Shadrach Chulungu, Enoch Mbala Mwana Mapinga, la Pesi Lisusu Mbote et Payandeko Seigneur Passiongo Inabo Sanité Light Moutonge, Richard Machita Roni Manzila Mwana Nzambe, Aris Matondo, sans oublier Jonathan Mitela Wanezali, la grande équipe technique Yakinactu Télévision, votre partenaire d'excellence. Tokolobe Lelo Makambo Matali, rencontre entre le chef de l'État Vital Kamerhe et entre pardon Enoch. Tokolobe la Bongo o Etali Bongo, rencontre entre le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ancien directeur de cabinet Vital Kamerhe Lwakanyingini. Tokolobe lisusu makambo matali ba projet nyon surtout au chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a initié boyebi bongo ba projet 100 jours ba projet ya Tshilejelu tokomi wapi na ba projet wana nyon surtout. Tokolobe lisusu makambo matali population. Est-ce que les population en Mboka Congo eza ko accompagner tata mokonzi ekolo tote population aza ko comprendre musala tote misala oyo union sacrée et ko salate. Tokolobia lisusu makambo matali insécurité na partie est du pays, particulièrement tokozwa bongo ongle ya embargo oyo RDC a frappé nango depuis conseil de sécurité boyokaki kolanda bongo ba déclaration ya Bintou Keïta, représentante ya Monisco en poste en RDC. TV Moko Batu Ebele,
bofungola matoi bofungola miso ngonga ya vérité ya mboka ebandi ngai mwana mapinga ndeko Richard Nawesh nazali na plaisir ya kozala liboso ya bitando na bino pona ko conduire toujours émission ya mokolo lelo na tina ya yongo wana tobengiseli bino mwana mboka petit peuple mwana mboka Fabrice Chipamba wazali bongo membre na kati ya union sacrée ayepo na kosakola ayepo na kopanza bongo ba sekele ya mboka mwana mboka Fabrice Chipamba awa tolobaka na mongongo ya munene pona population ayoka biso na lolenge elongo bani boye malamu lisusu uzongi sous demande ya population ya babola boye malamu penza ndeko na weje na tonzi nzambe botonzi pamba te nga nazalaka bobele eloko ya liboso ava kosala penza fo kotya nzambe liboso po ete ye nde aza likolo ya makambo nyonso po te boyebi ete eloko moko te okosala na kosala sans accompagnement ya nzambe eloko nyonso to soki ozali kosala tya nzambe azala kote na yo pembeni na yo aakompagne yo kobanda na bandeli tikino na suka na tondi ye botondi po akutanisi biso susu na yo po tolekaki deja mwa mikolo deja ba semaine deja mpona tomonana susu kati na mokolo mwa lelo po te ebele bazwi mpenza grâce a komonana boye te ebele bawe ebele baza na bahopitau mais biso lelo ntango tozali kosala mpenza baémission mpo kotalisa population lolenge kani politike ezali kokende tika tokumisa mpenza bobele nzambe ya likolo apesi biso souffle de vie mpe na nzoto kolongono na pesi bato baso mbote bazali kolanda biso na pesi penza banque du sang bipai o penza batekaka mutuka na valable nyonso tu na pesi président Claude Mbote bipai ozali landa politique malamu totika kosala confusion vitesse na précipitation to comparant te poser le komoko te. Merci Nabino bandeko balandi ya émission politique en lingala panza sekele invité na biso ye mwana mboka Fabrice Chipamba autrement dit petit peuple yende toko panzana ye basekele ya mboka Congo. Numéro ya téléphone o ezali bongo affiché na etando na yo ndeko esika okota la biso eza pona kobenga te komela biso juste motuna na yo. TV moko bato ebele ngai mwana mapinga na sala ka journalisme protocolaire te c'est-à-dire ba question nyonso tout population bobandaki ko yebisa ngai na ba quartier na kutanaka na bino yango na kosoumettre yango epai ya ndeko Fabrice Chipamba oye kolobele la bino population aye kolobela libota na été mais kasaye pona ko défendre bongo d'intérêt na bino population ekolo Congo to uti wapi to komi wapi to zokende bongo wapi ndeko Fabrice Chipamba to simba bongo o etali bongo actualité politique en République démocratique du Congo to lobela bongo affaire 100 jours le lo bandeko ba monaki procès spectaculaire ko tala bongo directeur de cabinet Azala Bongo devant la justice congolaise et puis procès à la Bongo audience à la Bongo diffusé na ba etando o ezala ki lokola na ba terrasse nyo surtout na Kinshasa on dirait match il y a Real Madrid on dirait match il y a Léopard il y a République démocratique du Congo mais kota la mutango ba benga ki bongo moyibi o ayiba ki o soit disant azwaki misolo ya procès ya makambu ya ba travaux ya 100 jours mais comment na mutu wana nzoka zana ye innocent abimi aza libanda ba impression na yo par rapport nanu ya akitima na ye ndeko nanga na tonzo botonzi lisusu peuple landama la mupe fongola matoyo yoka tango tolobaka ke politique eza lokola ndembo te politique eza na ba juridiction mususu na lobaka na plateau ke Vital Kamerhe akozala innocent akoyeba eloko moko te pamba te ya simba misolo na kati ya maboko na ete bato ba comprendre te balobi o aza kolanda politique malamu te o mwana lolenge kan bato mosusu babengaki ngai penza bo excuse babengaki nga mwana menaza parent papa moko to yebisa ki nga lobi me mwana na moni lokola yo penza za penza na mwa ba muke mais ntika natalisa papa ete omoni te ko kanisa na ngai te mais lolenge na za komona basambisi baza kosambisa moto na komona penza te bwanya ya likambo za penza na mwa liboso muke ndeko na ngai état de droit za pasi makasi état de droit za pasi makasi état de droit eloko moko oyo tozana na bokebi mingi état de droit za kati pone kanga bato peuple landanga malamu état de droit bikisaka pe bato ba innocent pe ba bénéficiaka na kati état de droit justice oyo transparent pesé ezaka te po kanga moto biso ba congolais pona nini to lingani te tozaka pona nini to linka NN ndeko Vital Kamerhe azali donc politicien oyo to ko compter na kati ba ramo ko ba papa kengo wa dondo toko comparer na ba rang moko toko cha pe asona papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba toko comparer le quoi net ba Raïs
moni non Vital Kamerhe za lolenge wana za moto mukete mais tant bon mona ke liboso ya justice ya et la ki siete mboka na biso tozwi déjà bosomi na mona mboka Félix Tshilombo pamba te a justice transparent pesé ezota la moto te et pesa ki biso nyonso tu bobangi et pesa ki biso pe lokola neti mwa nungu ko kaniselo kwa liboso salami na kati mboka na biso directeur cabinet te bakanga ye et salama na note banda mboka e banda ti lelo to mona bato a 18 ans batikala ko kangata moto moko te ke asila ko sala ba na pona biso na kati ya politique on a biso bato baleki na 18 ans politiciens azali sango politiciens za be politiciens za moto o ya kokwesa manambe bate pona bato ya régime passé bango bazali ba santo politiciens ndeko Fabrice Chipamba na kati yo maloba te parce que tozali bongo ko évoluer sengeli ko panza vraiment basekele bisike bombanaki liboso ya population babola o baza kotala biso parce que to kolobela bongo affaire Vital Kamerhe akitimana e ndeko Vital Kamerhe awa o azui misolo ya ba travaux ya 100 jours o azui misolo 480 millions o azui 57 millions mais le tokota la état des droits yango o comme on dirait bana maternelle bana école primaire ba banda kotanga yango na kelasi on dirait les corbeaux et les renards o état des droits yango le loyo ezako sala nango elo côté parce que ezako présenter justice na biso ezako présenter faiblesse na yango est-ce que le lokota la na ba makambo wana nyo surtout elekani comme ba spectacle ya appareil judiciaire na biso population babola o ako defa bongo lipa o ako zanga bongo courant o ako zanga bongo mai o azangi bongo o ako mona azako bénéficier na minéraux na été o ba Rwandais ba Ougandais ba ako tokaka yango pona ko kende ko mema yango na mboka na bango est-ce que population lelo akoki ko croire na état des droits na kati na mboka iyo population ki akoki ko croire na état des droits pamba te azana moko a bénéficier ils mon côté mais baza belé ngana ibima mabote belé o ba bénéficier na kati état des droits mokonza mboka eteka pona ye moko na famille na ye non mokonza mboka e pona peuple congolais bomoni kutu teke tina parti politique bipa ya uti baza ko se déplorer na ebisi bino boye ndeko Vital Kamerhe na kati ya procès wana esengela ki ete justice transparent pesé et tranchir et kata na lolenge o ya bonzambe na lolenge ya bwana le loko kote la ndeko Kamerhe lobi bozalaki na langage mususu lobi ndeko bobenga kindeko Kamerhe moyibi ayibi misolo ya 100 jours lelo yo lokola bozana besoin na eto okokende na maponomi na 2023 ndebo bozana besoin ndeko Kamerhe mwana mboka tika ko buba population ya bato tango zali kokangisa moto fosa na ba preuve boke bateke pamba te bobenga ki na justice bozanga ki ba preuve amema ki bino contre pièce par pièce oui azali moto maele mingi parce que mokonza mboka benga ki penza bon gestionnaire Vital Kamerhe za maele mingi to kansaka ka tete na justice ndete Vital Kamerhe asali makambo belé asali ba action belé Vital Kamerhe sengela na yeke azala libanda apesa biso penza te politique ya malamu Vital Kamerhe biso ba congolais to konzima te Vital Kamerhe azana pièce contre pièce ndebo misibino bandeko ya union sacrée Vital Kamerhe atikala ko simba misolo na maboko na ete omoni te ba juge o ya malonga ya ba juridiction likolo ya makasi koleka bazwi ba pesi mona mboka bosomi penda ba akite pamba te ba moni te motema ele lolenge boye lolenge kani o bokotika ya fana na kati ya boloko azana no bosenga en plus Olanda qui intervient na ye Crescent Lusako na pesi mbote place azali papa Crescent Lusako no Top Congo FM appelle nyo surtout o nyo so peuple congolais bengi e uti na nzambe soki te ba bengi c'est que peuple congolais nda bengi akoya konzima ngana nzimete papa Vital Kamerhe osela biso na musala ozana na makambo ebele biso peuple congolais tozana bosenga ebele na kati ya mboka na biso bosomi na ye ezali moko o na kati ya ba état des droits Vital Kamerhe bosomi na ye eza moko eza na kati ya état des droits na lingete biso population to comprendre état des droits malamu to kansaka te zaka pona ko kama merci na yo ndeko Fabrice ezali pe pona kotala moto aza innocent ba quitter justice ya ngwana lelo sali à l'honneur et sengeli o éclairé public o akotala biso parce que tozozo lobelande affaire Kamerhe akitima ya ndeko Vital Kamerhe to ko lobela état des droits mais lelo tomoni état des droits on dirait batangisa yango bana na kelasi. Est-ce que l'état des droits Wuta président ancien président ya Zaïre ndeko Mobutu Sese Seko est-ce que l'état des droits ezalaka est-ce que tomoni Wuta gestion mboka pa ya mwana mboka Mzee Laurent Désiré Kabila Joseph Kabila Kabonge est-ce que l'état des droits ezalaka na bakambi ya mboka wana pendant gestion na bango tout état des droits ekotikaka au moment où tata mokonzi ekolo actuel Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akokamba bongo mboka
Oh, ndeko na ngai na weja état de droit koti penza mingi na tango ete Félix Tshisekedi Tshilombo azwi bokonzi. Pamba wana ezali kokosa population état de droit existant depuis kala. Ezaka kalelo te ndeko. Na lobi na boye toza na kati ya justice oya normal ya pesé ya transparent. Ba kende ko tuna kuna soki ete toza sous na ba conflit frontière. Est-ce que ezana général moko kanginda kwa batu? Ndeko na nga journaliste na kotuna yo ezana ministre moko azwinda kwa mutu avandi azolinga kolingwa te. Bo banani mo babanda ko so banda kwa batu ko journaliste na lobi boye. Est-ce que ezali na membre moko ya gouvernement oya kanginda kwa moto? Natangela yo. Ndeko mokia. Na pesi pembote sika azali ndeko mokia. O bandaki ko kotelemela ministre ya finance mwana mboka Nicolas Kazadi. Abinde ko Nicolas Kazadi na ma campagne azali na ndako o ezali ko appartenir pa na été. Lelo ndeko mokia depuis ba régime elekana ko revendiquer ka makamba banda kunae. Lelo pe bandi ko revendiquer makamba banda kunae. Yango nde ko benga bongo état de droit. Papa na mokia na pesi susu mbote place azali papa azali moko a bénéficier na ba état de droit. Pamba te papa mokia bakanga penza banda kunae belé atikala ko zo bosomite na mwana mboka Félix Tshilombo tangwaye papa moki aza bien le bien kozo banda kunena ba bien enyo surtout kuto azalaki muto ya mbuza na kati ba internet ya Félicité ki mokonza mboka affaire parcellaire également entre ndeko moki na mwana mboka Ngohika Sanji na boulevard Tchachi. Est-ce que webi makambo wana te ndeko moki alekani na ba etando pona ko présenter comment ki yende muto aza ko détenir ba titre foncier. Est-ce que le justice ango ezali justice sélective to ezali bongo une justice équitable? Nazali kutu na ndeko moko boye babotolaka bango lopango na kala na collaborateur moko ya ancien chef de l'état sénateur à vie Joseph Kabila abotolaka bango ndako balongaka na justice penza na batango ya Joseph Kabila mais justice epesaka ndako wana te mais lelo baza bio le bien ko servir ndako na bango sur boulevard bazwa ndako na bango bio le bien. Est-ce que penza bato bongo penza ba koloba ke non justice ezate na kati ya mboka o na lobete justice o ezongisela mama o lopango mokonza mboka bande ko kende penza na kati na ekelezia alandi mama alandi penza mokonza mboka lobete mokonzi babotolinga ndako justice wana penza o mokonza mboka zongisa mama na ba bien na nyonso tu wana za justice te. Est-ce que kotangela ngai te na tango ya kala penza bandako ya kala bande ko zongisa bandako ya batu na facilité na tango ya kala bande nde ko zo bandako ya batu ndeko journaliste na koyebisa yo to pesa biso nyonso tu maboko na mona mboka Félix Tshilombo pamba te aina justice transparent pesé o batikali ko kanga directeur cabinet na atikali kolobani o a directeur cabinet landi ba procédure normal peuple congolais na koyebisa il faut totangaka il faut totanga ka constitution malamu totanga ka mibeko ya mboka elobi nini totanga ka tozalaka na ba avocat Vital Kamerhe kendaki na ba juridiction lolenge longo bani merci na yo mwana mboka ba pesi mbano na yeso ki 20 ans aki ya mi balé 13 ans ya mi satu balobi te moto yo bazali ko pesa ba mando boye meto moni bipai nini o ya simbi kanyaka na maboko na ete boni muto maile makasi merci na yo ndeko Fabrice petit peuple muto akendeni muto akeko sala mosala bo moni yemo ndenge nini alobete azali bien ko servir peuple congolais papa Vital Kamerhe toko mananu wana te tozonga nanu mwasima na pesi nzela na chité papa Vital Kamerhe na lolenge oyo lobi penza na bosomi na yo ozwi penza na justice ya transparent pesé ya mona mboka Félix Tshilombo ndengo zabonga na okana déjà na moni déjà place oyo zali na koloba yango siko tala bandeko balingaka ndeko Kamerhe te o bazali lokola badongolo miso ndeko Kamerhe mwana mboka lelo langage changer bino lelo langage changer bino bandeko ya union sacrée Vital Kamerhe azali bino bandeko ya union sacrée bolobaki kaza moyibi lelo langage changer ba diminuer train de vie ba député mais tika kokosa population mwana mboka oyo amemaka biso na makambo mo ebele abimisaka ba vision ebele yoka motuna population babola yoka motuna population babola lelo yo bobimisi ndeko Kamerhe parce que boko sala bongo carte na bino tote plan B ya maponomi ya 2023 parce que tata mokonzi ekolo soki azana ndeko bati lukwebo pona est azana ndeko Christophe Mboso azui espace ya Grand Bandundu azali susu na ndeko Moïse Katumbi mais côté ndeko Moïse Katumbi on dirait il y a à boire et à manger toko panza aussi ba vérité wana toko luka bongo ndeko Francis Kalombo pona totu na soki ba climat ezali bon enfant entre ensemble pour la République il y a mwana mboka Moïse Katumbi na ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tote bako vivre ndenge nini na kati ya union sacrée. Est-ce que koseka o bako seka ka ensemble bako seka na sincérité mwana mboka parce que to kolobela ndeko Kamerhe lelo ndeko Kamerhe abimi mais ndeko Kamerhe abatami nanu te parce que balobaka moto abatami alekio maele
opinion komi ko critiquer na ndeko Kamere baobi pourquoi ndeko Kamere abatami nanu te pona a se préparer atala nanu mabe ezalaki wapi bisika nini akoki kobeta batir na ye po ezala cadré mais lelo bamoni lisusu ndeko Kamere ake kokutana na mokonzi ya mboka nini bango basololi wana et puis bakutani pona nini est-ce que population ndenge akoloba ke bakobongisela ndeko Kamere primature aza a remplacer ndeko Sama Lukonde ezali ya solo to ezali ya lokuta panza nde ba vérité pa ya peuple pour la population tika ba discussion na ba quartier liboso ba boutique na kati ya ba avenue na kati ya ba boutique yonde éclairer population par rapport ya oyo zanango population naza kolebisa olandanga na bokebi nyonso parce que na moni mboka na biso ekomi kotambola na ba idée ya bato mosusu tozali koluka na kati ya mboka na biso na bato ya bwanya pe ya maele o bayibi politique baza na kati ya expérience o elekelaki Vital Kamerhe eza moko o pe nzambe ya préparer na ba vie ya moto mususu pe po akoma na place moko boye sengeli na aleka na place moko ata aza na raison mais aleka nanu elakisa na polete to wana ezali makambo ya raison te non eza raison wana eza makambo ya raison te raison parce que ezali na moko bakangaka Vital Kamerhe balobaka itayibaka misolo penza kendaki na ba juridiction nyonso to elanda manga na justice pe abimi molongi kutu na yebisa musika te na kende oyebi ete avocat ya Jamal autaki na mikili ya mindela bapaya za juriste kuna alobi ete na mboka na biso kuna bakondanaka moto oyo asimbi bobele mosolo oyo vanda na motuna ya peuple vanda na motuna ya peuple simba ete na tuni est-ce que boko préparer ndeko Kamere za labo a remplacer ndeko Sama Lukonde akende na primature vrai ou faux Vital Kamerhe écoute c'était prévu Vital Kamerhe azali na ba juridiction moko bo écoute a exercer makambo mo ebele bongo poste premier ministre ndeko lengisa Vital Kamerhe biso so peuple congolais to bi que Vital Kamerhe azana poste premier ministre wana a cause lango parce que la voix du peuple c'est la voix de Dieu biso peuple congolais to lobi boye Vital Kamerhe aza moto moko ya maele pe ya bwanya mingi esengeli na ete evana na poste o penza po ete ya yebi Congo mobimba ayebi carte ya Congo Vital Kamerhe aza moto afa vanda pena na poste premier ministre parce que aza moto moko boye penza donc aza politicien moko boya tongo ayebi politique auti akangami pona makambo mboka oyo ba politicien bele boza kolanda ngai boleka na ba juridiction ya mboka oyo bambongo ebunge bele balekisa bino kutu te na kata ba étance judiciaire boleka même pas Vital Kamerhe aza nzambe aleki pe asokwami yango moni azongi na mpifo nyonso pe na bokasi ya nzambe nzambe atinzie lisusu nzambe alobi yoka motuna ya peuple nakozala wiwi c'était na plateau naza eza le roi parole de français nakozala wiwi c'était puis kondimisa population landanga na imposer population te mwana mboka yoka motuna ya babola yoka motuna ya babola motuna ya babola eza boye nakozala bongo wiwi c'était nakotinda pe population za oui c'était makambo koloba andiba yango eza parole d'évangile mboka na biso etanga yoka motuna babola mwana mboka kokima yango te motuna ezali boye muto yo boeleli wololi bo bengi mbongo moyibi bo présenter liboso ya monde entier ke ye wana moyibi oyo ata bébé ayebi ke wana moyibi eza lokola mutu ba memio na stade des martyrs ba bengi population on dirait match ya vita imane ko beta mais batiki obongo bolumbu est-ce que mutu ana lingaka yo to alingaka yo te est-ce que lelo to lobelango to se voiler le fasté est-ce que relation entre ndeko Vital Kamerhe na chef de l'état est-ce que ça relation moko sincère to ndeko Kamerhe pe asana ba plan B nae chef de l'état pe asana ba plan B nae politique tong ba bisaka bino politique ezali o ezali komona na te ndeko nanga politique eza eloko oyo ya maele poza na maele po landango bato bazali okomona bato baza kosolo na bango mais oyebi te makambo ni est-ce que relation ezali sincère mwana mboka to te bakokosanaka parce que mutu na mutu akotalela intérêt na ye peuple kobunga te tango Vital Kamerhe azalaki na kati ya bokangami azalaki ka directeur ya cabinet azalaki na ba fonctionnaire nyonso tu basa na relation malamu na mokonzi mboka parce que mokonzi mboka boka kimbela na justice alobaki boye nga na yebi justice ya nzambe ya bosolo boyebi ete aza directeur ya cabinet na ngai boyeba ete nazo kotala justice lolenge ezo kosala mosala botiango na télé ndeko journaliste yo déjà banda oto banda yo banda déjà banda ko banda journalisme est-ce que penga pena tuna opena no motuna yo mona déjà na kotuna ngai motuna te kolobela nde pona peuple peuple bon mona déjà na régime moko elekana na ba 2008-9
et que bato ba misole bunga pe bazwa bato ba tamba on a justice ba tia bango na kati ya chité wana tokota deuxième thématique et c'est mana nous kosa la matin mais ce que eloko kosa la maison ba première pas photo féliciter to betela maboko parce qu'il faut ko banda quelque part lo lengo mona te ba simba ki Vital Kamerhe et pesa maki bobangi mingi na ba konti état des droits au bolongoli ndeko Dieudonné Kalouba bo remplacer na ndeko Dieudonné Kamuleta pona ba favoriser bino na maponomi ya 2023 yango nde makambo opposition ekotelemela boko bolobi bino union sacrée boko caporaliser ba institution nyonso tu ya mboka et travailler intérêt na bino mwana mboka malamu mona ete ba pandisango bazali ko tia biso population na kati ya bulu yeke ba ebisaki biso clairement que non donc le bande au population a kosenga jamais au population a kosenga yango to ko yebisa bino ba politique population ko sala penza lito mingi te na kati ya ba pandisango mosusu pamba te bazali ko tia biso na kati ya bulu yeke ba ebisaki biso ke balongoli Dieudonné Kalouba kuna na cour constitutionnelle kuna parce que ba ebi ke ono azwaki misolo Kamerhe pona tango Kamerhe ko ba chancer ba magistrat mosusu ale po ba condamner Kamerhe c'est ezaki bongo te population wana ezaki carte na biso population to betaki mais au moins te mwana mboka fait Félix Tshilombo atiki même na ba pandisango na kati ya bulu yeke mwana mboka longwe wana mais Vital Kamerhe abimi na bosomi ya Nzambe Vital Kamerhe bimina bosomi ya Nzambe na bosomi ya justice Nzambe na ngazo lokumu parce que bino ba pandisango bozaki censé ko expliquer population malamu kenan ezali ke bazali ko chanter ba magistrat ko chanter ba président cour constitutionnel ezali te ke pona bazwa ba pesa mando na mwana mboka yoka motuna moni siko yoka sous question Tomoni na maponomi ya 2018 mutu azalaka bongo à la tête du pays eza bongo mwana mboka Joseph Kabila Kabange vrai ou faux eza bongo mutu azalaka bongo na seni comme président ya institution d'appui à la démocratie mwana mboka Corneille Nanga ye mutu azalaka wana mais tomoni ndeko nanga mbote na yo sika ozali ndeko nanga alobi ke ezali bongo ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mutu a gagné bongo maponomi mais tomoni lisusu na cour constitutionnelle ba tangi lisusu kombo ya ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mais lelo ndeko Fayulu a ko revendiquer la vérité des urnes alobi population babola wana o a kozanga courant kozanga na mai oyo union sacrée bazali incapable ya kopesa population courant ya malonga mai ya malonga parce que na Congo tozana mai tozangi mai te tozana courant tozangi courant te pourquoi gouvernement de warriors est incapable ya ko servir population avant na koma na question na chité na mukena oyo Kamerhe na clôturer mukena pesa mama Chati place azali mbote mama Chati nga nazaki moto ayambo na lobaki te losambo epola kotanga ndeko Amida Chatiru lelo te obandaka kotanga kombo na ete ndeko journaliste tika ndeko Amida Chatiru avanda obandaka kotanga kombo na ete population ya Congo biso toza ba congolais mama Chati mbote place ozali nazalaki moto ayambo otournaka ye les deux petits peuples nazalaka moto ayambo okosala ezaki jalelo okosala kijalelo mwana mboka nazalaka moto ayambo obandaka kotanga kombo na ete losambo epola te na stade de Martyrs nazalaka moto ayambo na lobaka losambo epolaka te losambo tosalaka eza parmi ya oyo pe bimisi mona mboka Vital Kamerhe so abimi libande elakisa na face du monde kenon aza muta maele mingi pe aza abwanya mama continue losambo mais kobosana te ke basalaki losambo ya makasi mingi biso petit peuple tozala wana pingi mpona to soutenir papa na oyo aza kokende nango liboso aza na vision moko papa aza na vision nani papa Vital Kamerhe aza na vision ya makasi chité wana simba question na tunio Mama Chati koba lisusu kati na losambo kolanda ba dongolo miso te kolanda ba tuté ba kijalelo na yo déjà c'est l'écrit répondre dans motuna peuple kaka maloba mobali na onde ngaza bongo azali moto moko boya likolo makati olobaka bongo terre ndeko Kamerhe kangama ka olobaka bongo te mwana mboka olobaka bongo te akobima na boloko aza innocent bato baloba na ngake moto wana azali kolanda politique malamu te na lobi na bino boye chité wana mwana mboka chité wana kota na question na tout kende susu na etance moko ya likolo makasi koleka papa Vital Kamerhe mbote na yo za Nzambe continue bongo politique kokende na liboso na qu'est-ce qu'on a makambo oyo ko sala ezali kindoki gentil mwana mboka na lobi boye papa oko sala la kindoki gentil population soka landi politique malamu te et ko rattraper na kati ya ndako na il faut poussana mutuna continue mituno tuna kinga parce que na leka ki mwa moke mingi to continue merci na yo grand merci na bino population ya mboka Congo bozolanda Panza Sekele émission du peuple émission ya vérité
TV Moko bato ebele environ 3 500 000 personnes bozali bongo liboso etando pona ko assister bongo na plénière o ezali bongo mayangani awa biso to salaka ki journalisme protocolaire te mwana mboka na simba sikoyo lelo yo gouvernement des warriors o bomibenga ki des warriors to ebite soki ba John Cena bazana kati wana to ebite soki ba Funa Koshi bazana kati wana to ebite soki ba Stone Cold bazana kati wana to ebite soki ba Raman Kota bazana kati wana pourquoi gouvernement des warriors est incapable ya kopesa peuple mai ya malonga courant ya malonga peuple akomi ko defalipa na mboka ya ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo union sacré yango ezali wapi musala nini ekosala rôle na eza nini ndeko na ngai epesinga pasi na motema lolenge ozali koloba ete union sacré les warriors baosala mosala te nga na kokamwa makasi parce que soko kena bacommune neti bangirangiri babumbu lolenge makadame ekoti bandeko ya bumbu ngungi etondi na bumbu ngungi etondi na makala répondre ndenge population kobuba population te makala bumbu selembao boza bien tala ndenge okobeta munoko okosanga maloba ndeko naza koloba no loba pusala lobi boye ba warriors bakosala mosala soki tokene tina commune ya bumbu makala selembao baza bien le bien ko bénéficier na makadame o kutu gombe na ba place mosusu eza na mama bulo mingi koleka mais na kati ya bumbu kuna baza na penza na tous les quartiers na bango nyoso ba croisement ba tsheli ba makadame o mituke bandeko ya mitendi bapona ba député bandeko ya makala bapona ba député bino ba politiki boko kosa peuple alobi tikanga na continuer makambo ba warriors ko kokosa yango na kotelemela yo papa Didier Budimbu mbote place ozali oza pena ministre ba warriors o attaquer penza biso population parce que oyebi kena bamboka tolobela batute tolobela lekolo tolobela trois couleurs ya mboka attention ndeko journaliste vanda nde na motuna tozali wana kokima motuna te vanda nde na motuna bakonza mboka baza kosala ya malamu po biso toza bana na bango biso toza bana toza censé koyebisa pe bapapa bosala biso musala malamu so basali musala malamu toza bien le bien koyoba ete papa bosali musala malamu pona nini teke na yebisa papa Didier Budimbu asali musala malamu na idoko carburant est-ce que oyebi teke na mikili ya mindele bapa ya carburant za cher oyebi ete na ba lobelela incompétence ya ba ministre ya union sacrée mwana mboka yonde za motuna te okokima Budimbu maître na pesi mbote place ozali tena lolenge kanyo tsheli biso penza soki tozaki c'était prévu toza na 1 litre ya essence à 5000 francs papa Didier Budimbu continue na musala osala yo na moni ete mokonza mboka penza na kati ya makambo ko bongwama okotika la penza wana olongo iso pa kichale le pa ndeko amida chatiro yesu c'est pas Didier Budimbu mwana mboka na za petit peuple non nazali ko soutenir ba valeur tango ete bakonza mboka na biso oko soutenir ba valeur pardon nakati yote parce que oko soutenir ba valeur ya ba ministre ya union sacrée oui nengo tali architecture wana nyoso tout te composition ba ministre des warriors ya gouvernement des warriors ministre nini oyo azako travailler na vision ya tata mokonzi ekolo soki kokoko otangela ngai kaka 5 ministres pamba na 5 ministres incompétents nalingo tangela nga 5 ministres o baza compétent na ba incompétent peuple ça a besoin na bango parce que ba incompétent nde to kolongolela bango na bandi na kotanga liboso ministre ya liboso premier ministre wana ba o baza compétent ya liboso penza moko oyo a bénéficier mingi ya komema penza corps ya Emery Patrice Emery Lumumba ya kokoma nango na ba République démocratique du Congo akoti comme na enali na biba Sama Lukonde premier ministre coup de chapeau ozali mais yeba obi c'est compétent kotanga ndeko Sama Lukonde akoti na kati ya histoire balobi za ministre compétent akosunga tata mokonzi ekolo te problème mais akoti na kati ya histoire lelo soki tokomi kotanga ete na date tel et que Sama Lukonde kende kozwa lino ya papa ya kala premier ministre okende kozwa lino ezali kamo mususu mais ko travailler pour na peuple ezali kamo mususu natangi parce que chef à gouvernement attaque akoki jamais kozana kokwisa maza chef à gouvernement asa ko kamba biso ok ndeko Sama Lukonde 1 2 natangi te papa Didier Budimbu coup de chapeau parce que tozalaki bato oh wa utaki kokanga ina aner biboye ka c'était des trois bakanga ki na aner biki no mokonza mboka mosali za kosala mamala moté bino na bamboka wa République démocratique du Congo déjà bomona te ba interpeller ka moto na ba époque kala ngala kozonga soka na kala parce que yo zo kotelema mamengi olobete bato boki bakana régime ya Kabila te boki bakana régime ya Kabila te union sacrée nde muto ekoka mboka sala bokeseni pamba te bomona ete bawario baza kosala pe mosala papa Didier Budimbu c'était prévu to somba 1 litre essence na 5000 francs tokende 3 papa Didier Budimbu mbote na place ozali sous na pétrole ngonya ozali penza ministre wa bawario zo take poste ya population na ke na mama Rose Mutombo ndeko na ngai mama Rose Mutombo na justice eza ekoloba te ndeko biso tokangama na kati ya baboloko tolia bavungule
nga bakanga pour na arrestation arbitraire pour na liberté d'expression tolia bavungule na boloko na régime passé tant to comme na kati ya régime oh Mama Rose Mutumba acheli biso Thompson acheli biso soso tozolia soso na kati ya boloko 4 mois na mboka 4 et comme kolamba na ba ezolamba na ba population za besoin ya bien approprié Mama Rose Mutombo mbote no message les kani mwana mboka 4e attaquer oh babengi ba wario poser 4e personne tangela nde babola tangela babola 4e personne ngai na lobi na yo boy 4e ezali ebele on atangi na enseignement kuna na pesi papa mutoni mwa bambote place ozali ako benda na nante kwa lengete non na lobi boy pona misolo yo kobunga attention bino ide pesi boko batela deko toni mwaba bazana boyoka ni penza makasi bazana boyoka ni te mwana mboka alingete inspecteur na pesi mbote place da papa cha penza même miso bele na côté etali ba côté ya port pamba te mituke yaki penza ko côté bele na ndenge ya magui mais au moins te lokola yi chef akomi kuna achi alima mituke komi ko tangela biso 5e ministre mbote na papa Gilles Alingete continue musana na 5e ministre surtout na ba institution l'état au moins te misola l'état ndenge komi ko kende na ba juridiction longo bani au moins te ba ministre ba komi ko sala mosala na ndenge longo bani mwana mboka 5e ministre 5e ministre papa Tony Mwaba continuez boy papa no 5e ministre zwa penza mikano ya makasi tika lembo parce que moni ke soko tika lembo 5e ministre un petit peuple 5e ministre kovanda na ndako tokokana ete papa Tony Mwaba ndenga zalaki boy amataki salaire ba enseignant papa Tony Mwaba atongaki ba école ebele je crois que liste na yo koki ngana za posa pena papa Tony Mwaba osala makambo minene yokasiko wana outi kotanga liboso ya population obeti bongo kelelo obi bango o baonga na tangi bango nde basa ba ministre oyo ezosenga chef de l'état à travailler na bango balati vision ya chef de l'état ni mon côté sikoyo ba na nga 5 tanga 5e intérieur mbote papa Selo mbote na yo na lolenge ozozo mikano penza talete lolenge ba dongolo misu balingai kokota na babilambo babengi ba zonkion ba dongolo misu bakota ki pena na magui ko tracasser biso population ozui mikano likolo makasi etake chef mokonza police okwesi mibeko na monete mboka etambola papa na lingi siko zana continue muke chite wana na kota nini susu mwana papa na lingi penza ocha penza règlement ya makasi na police na biso ba mona basala penza mosala na lolenge longo bani penza na police professionnalisme parce que bino bozana pona ko attaquer poste na biso la population ba policier bazali ko kanga ba merci na yo petit peuple kuna batu basale loko moko te ba policier bazali ko merci na yo petit peuple okitaka na ba descente okenda kotala merci mwana mboka merci ndeko Fabrice papa Selo bazali ko protéger biso penza mingi te na ba police na biso bazali ko protéger ndemi tukazela faut ko sala pena actualité jana makasi papa Selo ozali mokonzi intérieur police na biso tomoni ete penza bazali na effectif muke mais quand un peu ko améliorer penza makasi parce que bazali ko kengela ndembo obele mituka ba mituka muso bazali ko vanda na police avandika wana banda tongo tipo kazo kengela mutuka soki likambo ye obenga police alobi ke merci na ndeko Fabrice toza muke to lingete papa Selo mais quand un peu ko sala mo ba descente na ba sous-set nyonso to eza na ville ya Kinshasa o me côté la biso no ba sous-set ya mabe ba pirate longa pembeni na biso o ba mesani ba police ba mesani na population merci na yo ndeko police ba mesani na population moyen ba population azali ko ba susu mbeba za ko sala te pamba te ba merci na yo ndeko Fabrice nation maloba yo beti bongo tolo otanga bongo 5e ministre oza ko accompagner vision à tata mokonzi ekolo mais oyebi ndeko Daniel Aselo aza ministre incompétent tambola dimanche awa dimanche tambola kaka dimanche tambola dimanche okomona ndenge bana wewa baza konyokwama tambola na 24 tambola na boulevard comment est-ce que la police ya mboka Congo o azangi bongo culture ya kozala bongo en bonne relation avec petit peuple lelo tokomona relation wana ezali ya malonga te lelo kotala misala o ba bureau de ba kosala kobotolaka bana ba moto ba 50 000 francs na kopesa onda kisa kende na 24 liboso ya Empire avenue de la Gombe Mont des Arts chaque dimanche shida esale makawana ndeko Daniel Aselo est-ce que oza ministre ya bureau to ministre ya terrain musala ni ozo sala pona chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona ekutute mais pona ekolo Erio koleka bilani nokotika la tête ya ministère tozali bongo kopusana wana otangi bongo ba ministre compétent tangela ngai 3 ministres bazali incompétents parmi bango na bakisi susu ndeko Jean-Marie Kalumba oyo balakaki population basoso bamadeswe
soki bachanchar oyo population amoni yango te ezalaki lokola imaginaire tangela biso 3 ministres incompétents oyo esengeli toluka badepute mpo bakoyisa bango na parlement 3 kombo kaka bao baya incompétent. Nakosenga na ndeko na biso Eliezer papa député Eliezer Mbote ezanga petit peuple nazali wana vraiment mpona koloba susi na biso bacongolais parce que na bacampagne boyelaka biso bolobaka kena to vote bino mpo bolobela biso mais tomoni ete toza na mwa bamikakatano mpenza mwa ebele mais tomoni ete badepute baza mpenza kovanda ngume bamisusu kutu bazwi bapalisade balobi bakozwa te basundoli yango mpona nini teke bino nyonso ke mosala na bino kokabolaka badepute bapalisade mabe ezali te tangela nde population 3 ministres baza incompétent mwana makambo ya kala badepute bazwa bapatrole badepute bazwa bafortunaire badepute bazwa baprado badepute bazwa makambo ebele botika bamambo badiférence wana kotiaka mwana mboka feseke chilombo na baconfusion makambo ya lokuta makambo ya kala ya parlement ba règlement na bango contre intérieur na bango ndenge lobi député zana na mutuka vanda na motuna na ngai parlement muté contrôle ka ba ministre comme parlement mutu elongola ka ba ministre to sengi na ba parlement ba parlementaire ba député na biso to voter ki po boza majorité union sacrée boté la bako isanani boté la biso na no bako isanani wako sala la peuple te boté la biso na liboso na no ministre o ya économie aitika li vide il est déjà c'est quoi ya tanga o ya incompétent tanga nde o ya incompétent travail azali wana pona penza pona biso population azali ko améliorer vraiment musala malonga te musala eza penza te batu bazali ko souffrir batu bazali ko sala musala oye si ya ko sala musala malam non na lobi boye mama ministre ndeko moindo ntangi ya ko sala musala malam ndeko nanga zela to beta mukembo ko to comme na suka te mama ministre travail en général te aza pona biso nyonso mama ministre travail okendaki kuna na pain victoire okende kuna kotala 8 okende kuna ndeko na boyi kijale le population boyi yango tanga ba obaza incompétent vérité ba longola ba misala mama tanga ozokenda ba descente oza kokenda na ba descente tanga oza kotuna zwaka bato wana kendaka na bango bazolongola ka bato wana misala ba chinois ba indien ba libanais bazolongola ka bato wana misala po bazo torturer ka biso na misala mama ministre travail améliorer misala na pona ola ndeko chipamba est-ce que toko yoka na malamu Toko yokana. Est-ce que quand la population 3 ministres incompétents que makamusu. Ndeko na ngai. Bango na baza ba autorité te. Yoko tanga kaka ba incompétent te mokonza mboka zwi penza maele na peuple nde mutu akomisaka bango bato mwana mboka. Peuple oui biso peuple biso na difficulté otanga. Attends biso peuple ndenge toza bongo toza na bobungi te toza pe censé na moko na kata ba constitution ele biso boye. Et que soki to moni na secteur moko moto azali ko sala malamu te to ebisa mokonza mboka na mongongo makasi et que ya kovanda na ba ville morte to ya kokene ko bimana nzela kovanda koloba ete to biso to kolongola ministre kana mukolo moko to longoli ministre. Biso peuple toza mitema mabe. Na isoko to beta na lisolo peuple te biso peuple toza mutema mabe banda constitution banda nanu to exercer pour ça na biso te c'est pour cela ngomoni ba politiciens baza ko tanga constitution ndenge moko na ba pasteur batanga ka biblia malamu ba pasteur bazali wana pona ko yebisa biso bien église bien na bango moko mais pona biso moko bazote ya biso malamu te ba pasteur babungisi biso nzela ndeko Jonathan na chité mbongo soko ko ina nzela ba pasteur fallait ba yebisa biso ke tozwa kate parce que na kala ba pasteur bande ko boya tozwa to lokota ba chaîne ba pasteur babungisi bino nzela bo récupérer de quoi Dodo Kamba te papa Dodo Kamba na ko récupérer de quoi Dodo Kamba comme pasteur ya union sacrée là bon vrai ou faux yango de petit yango wana papa Dodo Kamba na lancer le message papa Dodo Kamba biso bana na bino boche biso penza na kata bulu yeke bo pesi biso ba chance même ya kolokota na nzela na pesi mbote na fali pour parce que a dénigrer Satan alobaka boye que Satan soka za na makasi mais alinga comme ça mokilio ya ye mais bandimi nyonso na mokilio bakoma ya ye mais soué nzambe za ka Satan il faut bon la motema ozomona musicien na yango mata kenda likolo bane batanga na poto pona kumisi nzambe mais boni ba pasteur bazali ko kumisa biso nzambe te bazali ko bangisa biso nde bana nzambe nyata satana sala bo non kokena satana musika te ngaze kela mu nzambe ndenge nini satana ko dominer nga botiki biso ba pasteur to lokota mbongo na nzela bolobi ke za chance na kati ko lokota mbongo na nzela ba kolombongo basaki ba mbongo na bango basaki balobi te muta ko lokota mbongo mwana na ko sila makila muta ko lokota mbongo ako tokozoe ba chance batu mususu bazui wa chance na bakisi bakoseli mboka ba pasteur zato ça mo exercice mo totanga au moins quelques pasteurs au baebani au ba osa musala nzambe bien est-ce que comme nengo comme na pasteur Moïse Mbiye pasteur Atoms pasteur Denis Lessi entre les 3 pasteurs wana nani ako refléter image ya bien ya bonzambe
o esengeli bana nzambe bakini molanga nzembo ayembaka ngo na mokili bayebaka moto malamu te bato mosusu bateyaka maloba kitoko ya nzambe me bazali basala ya satana nani akoteya maloba kitoko ya nzambe aza mosala ya satana na peso mbote place ozali balanga nzembo bayebi nzambe balanga nzembo nzambe apambola bango moni Weranson nzambe apambola penza pifo pa bana ne batangaka na États-Unis ayebisa biso clairement que bato mosusu bateyaka maloba kitoko na tangeli yo 3 personnes kosala ba makambo onete biso ngana na kosala ngo te kosala ka ba film mabe eza mabe mingi koleka na lobi na 3 personnes nani ako refléter image ya bonzambe te image mutu ngana otenga ka mutu azana bonzambe kati na ye o avandi na bonzambe kati na ye o azo exerçango abanda ndenge to mona banda na souffrance tindenga komi bolelo pasteur Thoms nzamba pambola yo susu yende mutu malamu continue ka ndengo continue bongo azalaka na kati ba polémique te azalaka te ki ono na makambo pasteur te yaza toujours na kotanga azali mutu akotanga aza toujours na kobeta guitare merci papa nzambe apambola papa pasteur zwa penza bozalaka pe papa pasteur na lobi boye bozalaka pe ke ata moto alobi likambo mosusu na ndenge penza ya bosolo ya lolenge ya bonzambe ndenge ozotambusa bolukaka pe bango bozalaka te ke non batangi kombo na ozana wana nazo lancer appel na bakonzi nyonso tu moto oyo aza kosepela na mosala oza kosala moto wana fo bokeleta ba fleur parce que webi boni belé ba mususu bazo kanisa kozo sala mabe mais moto wana zo kanisa ete ngai petit peuple na mona ba valeur na soutenir na ba valeur na moni te bato bazali pena ba valeur pena na tangi ba pasteur Thoms na moni pena ba Weranson ba jibem piana na tali penza bo fali pupa ayembelanga a dénigrer satana alobi ete satana soka zalaki na makasi mais abotola mokilio mais lelo banziminyo so ba koma ye mais soué nzambe za ka satana pa vongola motema yango moni bato balingaka ko bongola motema ndeko nanga tokena o mama livre pona chité mukina o maman livre fasali isusu na moni batu ba pesi mo bokese ni maman livre fasali isusu maman livre ndenga za bonga za congolaise soka sungi ngai petit peuple za problème te olingi so sunga yo na moni polémique ndenga sunga kinde ko Facebook ko sunga yo lisusu koti na kati internet mais yo za na nyosa kende ni yo ko linga sia congolais na kati ya constitution lobi boye congolais nyoso to za congolais maman livre po nya sunga ngate papa Kamere tanga kendaka na fête kuna na Rwanda kendaka ko pesa bantaba biso to sepela kati to lobaki papa Kamere kenda na Rwanda kuna mais pona nini maman livre tanga osunga ba congolais tozo beta maboko te pona nini to beta maboko parce que zo sunga ebele basunga kati bino nyo sacré boyebi ke maman livre ako beta maboko maman livre nyo sacré boyebi ke maman livre ako maman livre za congolais asa sincère za moko ya ba congolais peso kaza na misolo ebele et que apesa ba congolais pourquoi pas ko pesa congolais poni kama maman livre so alinga salisa ngabolo ba kiote ya sunga lobaka makamba mokonza mboka oui na loba makamba mokonza mboka po eza malamu toke na côté ya ville ndeko na ville Kinshasa moni te toza na mwabo keseni muke pardon Ndeko Fabrice lelo yo bino union sacré bozongi lisusu pas ya mama Olive tika mama Olive vanda na ya sala misala na compte ya fondation na initiative plus ndenge tomona ka sunga ki Ndeko fils mukoko ndenge yo poli ngodiembela Ndeko Fabrice eza kutu na makambo kodiembela te fils mukoko azali wana aza moko ba congolais mboka na biso ezali président de la République mutazali kokamba ngoma aza kokamba te pona IDPS azo kamba Kongo mobimba yango moni bokeseni ezali na kamwe kutulo eza ba moko ba bilan balo na banda mboka na biso banda c'est toute ma première fois na mona te mokonza mboka uti na kata parti wana mais azo sala na eka pona mboka mobimba aboyi na eko sala ka pona parti lo bao apesa ki bato boye mbongo apesa ki bato boye misala akanga ki bato boye ou de chapeau na mokonza mboka po za nzambe papa pona kate papa talaka papa za ba ekolo nyonso tu maman Olive Lembe na moni un peu moi bokese ne pesa mingi ete asungi fils mukoko mopandisa ngatuni ke akoko sunga mais pourquoi pas ta sunga nganga pe na za congolais Maman Olive sana ngo basunga nazali basunga est-ce que kama malade basunga yo Ndeko fils mukoko zale malade maman Olive ko sunga kaka pa congolais te ko sunga pe kaka te ke moto ko sunga moto azali ko bele ezali malamu ko sunga pe moto akweli likama eza malamu ko sunga pe moto azana bonne santé mais azana mokumba na sima na eza pe malamu po mokumba bika pamba te bana bino mo boyebi ndenge soki moto azana bana esengaka makambo ebele mwana azali kolelanga jouer nazana jouer te na bamboka ba international ya libanda ya bapaya na ba age na biso tozana bana mibale naza deja na mwa mbongo muke na banki soki mwana leli na kozo mama yo za mama ya bana tala bana na onde bazalaka ndike soki bazali kolela mo ba jouer baza kolela biloko mike mike okopesa bango mais biso siko bana na biso baza kosenga biso ba jouer baza kotanga kelasi mama tala gratuité oui yo kosenga mama Olive mutu munene ba jouer pono pesa bana menga kanisaki kutu esika yo vandaka na kati kuna okosenga mama Olive ya kotia bongo centre médical pona aidaka population ya babola
ayaka kozwa soin de santé wana nakanisaki koyisenga mama Olive aya kotika bon na école oyo ezangi bongo baba yango nde ezali makambo oyo ezali population aza na besoin na yango mama Olive asalaki aza nango déjà aza na baaction ebele aza kosala te ndeko nanga boni kondenigre motu bonde nini ngai nalobi bajouer nalobi na nalobi bajouer na ndenge ya politike te nalobi bajouer na ndenge ya kimokolo mais mama Olive ndenge aza bongo ndenge akutani nalobi na ndenge ya kimokolo ezali keno mama Olive nazanga na eloko te naza chômeur yebisanga siko chômeur non nazwi kutu jouer te bongo ya kolia nde nakozwa soki tozosoutenir bavaleur nazokoka te navandi na ndako na moni ndenge baodenigre bakonzi eke na makambo minene baza kosala toloba te ya mwa moke po tomonaka tozalaka bavictime biso bapopulation soki tolobi makambo mokonzi na ndenge mabe bakangaka bato mais tala ete ngai nazali koloba makambo bakonzi ya mboka bakosala ya malamu oyo population bayebi te naza kosignale bango kutuke na kati ya constitution biso mwa population toza na mwa article moko bapesa biso tovanda na ndako soki tomoni biloko emati tovanda na ndako soki tovandi na ndako mokonzi ya mboka tobimi tovanda na ndako te mpo tolongola mokonzi ya mboka te elobi bongo te elobi ete tovanda na ndako mpona mokonzi ya mboka azwa mokano ya makasi na décision tovande na ndako mais biso toke na bulu eke tolandi baprécipitation ya bapoliticien babimisaka biso na nzela na makambo oyo elongosani te peuple congolais ezali ekenge moto akosa yo te merci na yo petit peuple population tozali bongo kopusana tokoyi sikoyo na sujet autour des annoncés en émission et bongo insécurité dans la partie orientale de la République démocratique du Congo. Boébi était FARDC dans le cadre de l'opération conjointe entre le FARDC et les troupes ougandaises UPDF. Des accords multipliés opération militaire de grande envergure pour na bongo monguna na est du pays. Donc TV Moko Batoué Belé et ça émission à vérité et c'est une population pour s'éclairer parce que tous en mboka état des droits. Grand merci à l'équipe technique moi mboka Shadrach Chulungu, Enoch Mbala moi mboka Roni Manzila moi Nzambe sans oublier Aris Matondo, Jonathan Mitela, Patient Seigneur, Richard Machita, Light Moutonge, c'est la grande équipe technique de Kinactu Télévision. Retrouvez Kinactu TV présentement sur TNT, Bluesat, Canal 49 et puis dans les réseaux sociaux. Il vous suffit de vous rendre sur notre chaîne YouTube en tapant Kinactu en un seul mot espace TV. Tokutani bongo nambala ya sima pona nouveau numéro d'émission Panza Sekele. Sur la bongo na ninga les alliés de Kamboya Sonité parce que linga la la fierté ya culture congolaise. Matondo na mama azana manzangunga ko kalolenge kani. Makambo toko monana kisasa ah, maman photo sur le mitema maboko te bakongolais mpe baafricain nyonso tu tobeba ye mongo nani mokonzi ya mboka efatala makambo oyo Mere